Bandeko bana na nzambe to pesi bino mbote na mokolo ya lelo pe kimia na nkolo na biso ezala na bino bipai nyonso bozwi biso pe esili bino kobongama ete tokabola lisusu liloba na nzambe na ngongo oyo nasengi na bino ete tobondela yawe nzambe topesi yo matondi na ngonga opesi biso po tofongola biblia koyekola liloba na yo pesa biso mayele pe bwanya po ete toyeba kosimba nyonso ya moto ya olingi toyeba okamba biso na kombo na Yesu Kristo mokonzi tobondeli boye amen. Mokolo lelo bandeko tozali na mutu ya liteya ezali na tina mingi. Mutu ya liteya moko malamu ezoloba boye tokoyeba lingomba ya solo penza ya Yesu Kristo ndenge nini. Mikolo ya lelo lolenge nini tokoki koyeba lingomba ya solo ya Yesu Kristo. Pona nini kotuna motuna wana pamba te toyokaka mingi mingi batu kolobake lingomba na Yesu Kristo emona na rate ba mususu balobi ete nzamba azali na batu na ye na bamangomba nyonso pe tango akoya donc akozwa bango kaka bisika nyonso bakozala ndenge bakozala wana ba mususu bazolobake lingomba ezali lisanga ya bandimi ya mangomba nyonso bazala mabe bazala malamu ale oyoki batu mususu bazoba non en tout cas lingomba nde ebikisaka te na boya yango te lingomba nde ebikisaka te kasi nzambe azalaka nde na etonga na ye azalaka na lingomba na ye. Alors biblia sikoyo nde ekolakisa biso lolenge nini tokoyeba mokolo ya lelo lingomba ya solo penza ya Yesu Kristo. Soki tososoli yango lingomba wana nde esengeli tolanda lingomba wana nde esengeli tozala po ete yango wana nde nzambe ayebi pe ayebi kobongisa pona bana na ye. Tala lolenga alobaki na bayekoli na ye mokolo moko na mokanda ya Yohane mokapo ya zomi eteni ya zomi na mine pe zomi na mitano. Yesu alobi na bango boye na yebi bampate na ngai pe bango bayebi ngai lokola tata ayebi ngai pe ngai na yebi tata pe nazali kopesa bomoi na ngai pona bampate na ngai. Eteni ya zomi na motoba Yohane azoloba boye nazali na bampate eza maloba na Yesu Kristo nazali na bampate mosusu oyo bazali na ino te na etonga oyo bango wana nasengeli komema bango bakoyoka mongongo na ngai pe ekozala etonga moko pe mobateli mpate moko lokola. Awa Yesu Kristo azosolola na batu liboso na ye bayekoli bantoma alobi na bango nazali na bampate mosusu oyo bazali na ino na kati ya etonga te. Yesu alingi aloba nini na makambo oyo na tango azosolola na bayekoli alingi alakisa likambo ya liboso ete Yesu azalaki deja na ndambo ya bandimi oyo basi bakotaki na kati ya lingomba na ye bantoma bazalaki wana na ye na bandimi mosusu oyo tango mosusu bazalaki wana te kasi oyo basi bandimelaki ye bango wana bazalaki deja lingomba na ye esi ebandaki esi emonanaki mutu akoki kotala boye ayebi ete te lingomba oyo ya Yesu Kristo. Alobi likambo mosusu alobi tango alobi makambo oyo Yesu ayebaki ete motuya ya bampate na ye ekokisami na ino te po azolobaki naza na bampate mosusu oyo nano bakoti na etonga te. C'est-à-dire que nomba oyo ya bato bazalaki liboso na ye ekokaki te bakokoka na maloba na ye Yesu alakisi ete ye akomema bampate wana nyonso mosusu po ete balongwa libanda bazonga na kati ya etonga azo reconnaître ke baza nanu libanda mengonga ekoya oyo akomema bango po bayingela na kati mpe na suka alobi ete tango akobenga bango tango bakoyoka mongongo na ye c'est-à-dire na nzela ya kosakola sango malamu tango bakoya Yesu asukisi boye ekozala na lingomba kaka moko etonga ekozala moko maloba na Yesu ezala kokakola te achange te alobi te ke mangomba ekozala mibale misato te po bato mosusu mingi mingi basapuyaka na lisese ya baseka zomi baseka mitano ya mayele na baseka mitano ya zoba pona koloba keseke mangomba na Yesu Kristo oyo ya malamu penza ekozala ta mitano te awa maloba na ye ezali lisese te afongoli na polele alobi ete ekozala na etonga obe moko
pe mobateli mpate akozala moko. Na bongo esengeli toyeba sikawa lingomba yango ezali ndenge nini, pe lelo tokoyeba yango lolenge penza nini, ezali wapi. Yangwana nazobenga bino bandeko na ngai tokende elongo na ba Biblia na bino tofongola mokanda emoniseli, tokofongola basekele na ba Biblia mosusu, totanga na mokapo ya 12 tobandi na eteni ya liboso pe eteni ya mibale. Biblia ezoloba boye: elembo monene ebimaki na lola, mwasi moko azipami na mwese, sanza na makaka na ye, mpe motole ya mioto 12 na moto na ye. Azalaki na zemi mpe konganga na mpasi ya kobota. Awa bazolakisa biso mwasi moko, elilingi moko ebimi na emononeli ya Yohane. Mwasi alatisami na mwese soleil, anyati sanza na makolo na ye, mpe azali na ikoti ya minzoto to mioto 10 na motu na ye. Alors sika tosengeli koyeba mwasi azali kolakisa nani, me na kati ya Biblia bazolakisa biso ke mwasi azali lingomba. To banda nanu kotanga na mokanda ya Yohane mokapo 3 ya 12 na libwa. Kolo mwasi ezali maloba ya Yohane mobatisi tango azaki ko yebisa bawo bazaki ko bila ya yebisi bango boye. Kolo mwasi nde mobali ya libala, kasi moninga ya mobali o azali pembeni mpe azozela ye, azali na esengo monene na koyoka mongongo ya mobali ya libala. Yohane azosala mosala bongisa bato koyamba Yesu Kristo. Metango Yesu aye ayisi bango ngai nazali mobali ya lingomba te, nazali mobali ya etuluko oyo te. Kolo mwasi ye wana asili koya, ngai pe nazali na esengo ya koyoka mongongo na ye. Nde na yango esengo oyo ezali na ngai ezali ya kokoka. Yohane mobatisi alobi ete esengo na ye ezaki ya kokoka tango ayokaki mongongo ya mobali ya libala asili kokoma na mabele, asili koya. Na bakorintia ya mibale mokapo ya 11 eteni ya mibale, ntoma Polo azoloba na bakristo boye: po ete nazali na bino zuwa ya Nzambe, Nzambi na bandeli bino na mobali obele moko, po na kolakisa bino, kobimisa bino na Kristo lokola moseka ya petwa. Donc tozomona awa ntoma Paul azobenga lingomba ete ezali mwasi ya petwa, azali kolakisa bongo lingomba na Yesu Kristo. Pisikawa esengeli totala pe mwese sikoyo ezolakisa nini, mwese oyo mwasi asili kolata, sanza oyo nyati na makolo na ye, pe ekoti ya mioto 10 elakisi nini. Na Isaya mokapo ya tuku sambo tuku motoba eteni ya 10 na libwa, na lobi Isaya mokapo ya tuku motoba eteni ya 10 na libwa, kuna bazolakisa biso ete mwese ezali nde Yesu Kristo. Ezali Yesu Kristo. Boko kotanga ngo pe na kati ya banzembo pona we etali sanza, liloba na yo ezali mwinda na nzela na ngai, pe ezali pole na makolo na ngai. Donc pole o ezali na makolo ya mwasi oyo azali lingomba na Yesu Kristo, ezali bongo kolakisa liloba na Nzambe. Ezali Yesu Kristo alatisami, lingomba elatisami na kondima na Yesu Kristo, lingomba ekambami na pole euti na liloba na Yesu Kristo, mpe liloba yango latami lokola motole na motole penza na mutu yango balongi penza ya liloba yango ezalaki nde banani, ezali nde bantoma 12 lokola tozotanga yango. Bokoyo kotanga lisu na Esaïe 60 wana verset 20, totanga pe na emoniseli mokapo atuku 2 na moko eteni ya 14 tokomona ke bantoma 12 bango bazali nde bifandelo ya lingomba na Yesu Kristo. Bango nde bazali ba fondateur to ba fondement oyo lingomba esili kovandela. Mateya na bango, mateya na bantoma nde esali moboko, nde esali penza mpifo ya mateya kondima oyo tozana yango mokolo ya lelo. Alors totala sikoyo balobi ete mwasi lingomba oyo ya Yesu Kristo na ebandeli, po bato mingi bakonfondaka mwasi oyo ntango mosusu na Maria oyo abotaki Yesu, ezali bongo te. Tomoni na Biblia ete ezali nde bato na Nzambe oyo bazobenga bango mwasi ya petwa. Yesu Kristo nde mwese wana, lokola Malachi na eteni nango ya mine ya mine eteni ya 10 na motoba ya mibale kutu, Malachi 4:2 alobi ke Yesu Kristo azali donc
soleil de justice azali mwese na bosembo mpe na mokanda na luka mokapo ya liboso eteni ya tuku sambo na sambo pe tuku sambo na mwambe bazolakisa biso Yesu Kristo lokola penza moi mozali kobima moi mozali kobima pona kopesa pole na bato bavandi na kati ya molili yende alataki lingomba na ye elataki kondima na ye ezalaki penza kokambama na tiaki penza makaka evandaki penza na kati ya liloba na Yesu Kristo nde ezalaki kokamba na bilombe 12 oyo tobengi bantoma. Alors sika soki totali likambo etali zemi po balobi ete mwasi oyo azalaki na zemi elakisi nini? Toma Paulo azopesa biso eyano na mokanda bagalatia mokapo ya minei eteni ya 12. Kuna bazoloba boye bana na ngai mpo na bino nazwi lisusu mpasi ya kobota kino Kristo akozalisama kati na bino. Donc tozomona ke zemi ezali nde kolakisa mosala wana mokumba ya kondimisa Yesu Kristo na mokili. Mokumba oyo bantoma bazaki nango ya kondimisa Yesu Kristo na mokili yango nde ezali kolakisa bongo zemi to pasi ya kobota oyo bazaki nango po ete mokili endima Yesu Kristo lokola mobikisi, endima Yesu Kristo lokola masia, endima Yesu Kristo lokola oyo aye kopesa lobiko na bato na mokili. Me likambo esuki wana te emoniseli 12 eteni ya misato likambo mosusu ezomonana na lola ezali nini? Elembo mosusu emonanaki lisusu na likolo pe tala ezalaki dalagona monene ya motane na mitu sambo mpe bikoti 10 na mitu yango. Yohane azotala malamu amoni dalagona ya motane abimi pe likolo kuna mwasi abimi likolo dalagona pe abimi likolo. Donc pona kolakisa ke ezali etumba moko ya likolo tokotala yango na mwa liboso wande tozali kopusana. Alors azo bakisa boye alobi ete dalagona ezali nani? Biblia ezopesa biso eyano kaka na emoniseli wana mokapo ya 12 eteni ya sambo kino na libwa bazoloba na biso ete pe etumba esalamaki na lola Mikalaele na bange na ye babundanaki na dalagona pe dalagona na bange na ye babundaki pe lokola kasi balekaki makasi te pe esika na bango ezwamaki na lola te pe babwakaki ye dalagona monene nyoka na kala oyo babengi diabolo pe satana abwakamaki na nse pe bange na ye babwakamaki na ye elongo. Donc dalagona azali moto mosusu te azali nde satana diabolo ye wana nde dalagona oyo abimi likolo kasi azali na mitu sambo na maseke na bikoti 10 elingi kolakisa nini? Mitu sambo awa soki totali na bisakoli na Biblia tokososola ezolakisa nini? Mitu sambo ezolakisa bakonzi ya lingomba na bakonzi ya mokili ya mbula matali oyo basanganaki pona kubundisa lingomba na Yesu Kristo na mbotama na yango kobanda Yesu Kristo yeme ikino na lingomba na ye. Totanga na Isaya mokapo ya libwa eteni ya 12 kuna bazolo baboye mpaka pezuzi azali moto nazo bandela mpaka pezuzi azali moto mpe mosakoli oyo akote ya kalukuta azali mokila. Tolanda penza malamu bandeko na mokanda na Daniele mokapo ya sambo eteni ya 12 bazolakisa biso ete bikoti 10 oyo ezali na mutu ya nyama oyo azali na mitu sambo ezali nde bakonzi 10 maseke 10 ezali bakonzi 10 oyo bakobima na bokonzi wana mosusu akobima nsima na bango keseni na ba mosusu pe akokweyisa basato ya liboso. Donc tozomona awa ke bikoti 10 oyo ezali na mitu awa na li français babengi yango badiademe. Badiademe ezali bongo bikoti ya bokonzi. Ezali bikoti ya nguya oyo bapesaka bato soki balongi bitumba te. Ezali bikoti ya bokonzi. Mosusu bazali kosala ata lindalala. Mosusu bazali kosala ngo lokola mwa lindalala me ya olo balatisi motu na motu pona kolakisa ete ye azali mokonzi. Mokonzi donc oyo ye moko azali souverain akanaka na ndenge na ye. Donc bikoti 10 oyo ezali na mitu sambo. Isaya alakisi biso ete mitu
to mutu ya nyama ezali bongo mpaka ya lingomba ezali bongo mokambi na mbula matale. Donc awa tozotala ke na tango Yesu Kristo ayaki akeli lingomba na ye awa na mokili ezali na lisanga ya bakonzi ya mbula matali na bakonzi ya mboka na ye lingomba na ye oyo ezalaki tango na Israele oyo basanganaka pona kobundisa. Okomona ke lisanga ya bakambi ya Israele oyo babengi Sanhedrin, bafalase, bakomi, bascribe na basadducéen basanganaki bango nyonso elongo na mikonzi mosusu ya barome oyo bazalaki na tango wana pona kobundisa kolo Yesu Kristo. Alors bazoloba biso ete mokila ezali nani? Ezali bongo mosakoli oyo azoteya lokuta. Isaya mokapo ya libwa eteni ya 14. Mpaka pe zuzi azali moto, mpe mosakoli oyo azoteya lokuta azali mokila. Non tozomona ete mosakoli oyo azoteya lokuta azali mokila. Donc dalagona oyo azosalela kaka bakonzi ya mokili pe bakonzi ya lingomba te, kasi azali na mutu na ye principal. Mutu oyo lokola mokila omoni ezali na sima kuna ngando na mai soki alingiaka nga moto abatami mutu na ye atia yango na kati ya mai, nzoto na ye mobimbeza na kati ya mai akobimisa mokila kuna na sima ye abeti ozwi vertige mbala moko kweye na kati ya mai akangi yo. La même chose dalagona awa bazolobela biso awa azali na stratégie wana. C'est vrai que azosalela bakonzi ya bamboka, azosalela bakambi ya lingomba oyo basili kopengwa po basangana babundisa lingomba na ye ya solo. Me na kati na bango azali na mutu oyo penza batu bazososola penza malamu te lolenga azali lokola mokili ezali na sima kuna akoya kaka abeti mbala moko pe azali na mosala ya kote ya nde lokuta na mate ya lokuta nde azali kokweyisa bato mingi. So totangi na emoniseli mokapo ya 12 wana totangi sika eteni ya minei bazolakisa biso ete dalagona wana azaki na mokila na ye bandaki mpe ekweyisaki ndambo moko na misato ya mioto na likolo mpe abwakaki yango na se. Dalagona atelemaki liboso ya mwasi oyo azalaki pene na kobota pona kolia mwana na ye tango ye akobota. Awa tozomona ete mbala moko tango Yesu Kristo ayebaki na kobotama likambo moko ekosalama. Mais to continuer na verset 5 ya emoniseli mokapo ya 12. Mwasi yango abotaki mwana oyo akokamba bikolo nyonso na lingenda na ebende mpe mwana na ye abutaki na lola epai na Nzambe pe epai ya ngwende na ye. Awa bazolakisa biso etumba ya liboso Satana asalaki na lingomba na Yesu Kristo tango yotaki kobotama. Kobanda na Yesu Kristo ye moko kolo lingomba. Tango abotamaki Satana balakisi biso ete na kati ya mitu sambo ezali bampaka pe bakambi ya leta. Tozomona bakambi ya leta oyo balingaki baboma Yesu na bomwana na ye. Elode atindaki basoda na ye po ete baboma Yesu. Libaku malamu po ete angelu asi ayebisaki tata na ye Yosef ete kima na mwana na Egypto. Banguna bazali koluka koboma mwana. Bakimisaki Yesu na Egypto yango wana abikaki na liwa oyo Elode mokonzi na baloma alingaki aboma ye. Pe tango Yesu ayaki kozonga abundaki bitumba na mibu 3 na ndambo ya kosakola sango malamu na ye ezaki mibu ya pasi po ete bakambi ya Israele bandimela kiyete bazaki koluka kotindika batukaka kokweyisa Yesu babundisa kie kino na tango oyo bazwaki mokano penza ya koboma ye. Okomona ke bango lisanga Israele Sanhedrin nde bakanaki koboma Yesu mpe mikonzi ya baloma nde bazwaki mikano ya komema ye kino na kufa. Potala Pilate nesika kosalela bokonzi na ye abangaki akimisaki bokonzi na ye akimaki kozwa charge atiki Yesu na kati ya maboko ya Bayuda. Mpe Elode mosusu o azalaki wana asekaki Yesu Kristo abimisi elamba na ye alatisi Yesu abetisi ye fimbo. Basoda baloma nde babakaka Yesu na ekulusu pona kolakisa lolenge prophétie biblique ezali penza kitoko bandeko na ngai emoniseli oyo po ete elakisi na polele lisanga wana ya bakambi na Israele na bakambi ya leta ya baloma ndenge basanganaki pona kobundisa lingomba na Yesu Kristo. Alors Satana asalelaki bango mingi.
Satan asalelaki bango mingi. Mais esokaki wana te. Esokaki wana te. Akobaki na etumba na ye. Yango sikawa tozotanga na emoniseli mokapo ya 12 eteni ya motoba. Alors, tango Satan abundisi Yesu Kristo po aboma ye. Balakisi biso na emoniseli ete mwana abutaki na lola epai ya Nzambe pe epai ya ngwende na ye. Ezali kolakisa penza kobuta na lola ya Yesu Kristo. Ata babundisaki ye kasi akufaki babomaki ye solo me asekwaki pe abutaki na lola. Ye wana mwana Satana azangaki moyen ya koboma ye. Me tango Satana azangi moyen ya koboma Yesu, asali nini? Abundisi lingomba. Na emoniseli mokapo ya 12 eteni ya motoba bazoloba na biso boye. Pe mwasi akimaki na esobe epai wapi azalaki na esika ebongisami na Nzambe pona koleisa ye kuna na mikolo koto moko kama mibale na tuku motoba 1260 jours. Mwasi akimi na kati ya esobe. Awa bazolobela lingomba ya bapostolo, lingomba ya bantoma na Yesu Kristo. Tango Yesu akei likolo batikalaki na kati ya Yerusalemi pona kosala mosala ya lobiko na mibu 3 na ndambo. Yesu ayebaki na kokufa na mobu ya tuku 3 na moko na eleko na biso ya bakristo. Mpe soki tobakisi mibu 3 na ndambo o lingomba etikalaki kosala mosala tokokoma kino na mobu ya tuku 3 na minei. Na tango bakangaki diakoni Etienne babetie mabanga po azaki kosakola sango malamu pe babomiye. Donc tozomona ke nkuku o bazolobela to esobe o bazolobela awa o mwasi akimaki ezali nkuku. Yesu ayebisaki bango bazela na eno kino bakokwa molimo mosantu na bongo bazala batatoli na kati ya Yuda, na kati ya Samaria, na kati ya Yudea kino na bisika nyonso na kati ya mokili. Yangwana lingomba ekotaki na kati ya nkuku ekobaki kosala mosala. Soki totali 1260 jours ezo sala penza mibuwa na 3 ans et demi. O bazolobela biso awa oyo lingomba na Yesu Kristo etikalaki koluka nanu kobikisa Israele kasi Israele aboyaki nde na mobu wana ya tuku 3 na minei lingomba eyebaki na kokima na Israele pe kokende na mikili ya poto. Pe kokende na mikili ya poto. Donc tozomona ke lingomba na Yesu ezalaki na kati ya Palestine na Asia ya ebandeli awa. Lingomba na Yesu Kristo ezalaki na Asia ya ebandeli awa na Palestine na Yerusalemi. Satan abundisi yango kuna akokite. Yesu akei na lola. Lingombe batami pendant 3 ans et demi pona kobongama kolia lisusu liloba na Nzambe ndenge sengeli. Satan abundisi bango na mobu ya tuku 3 na minei na persecution monene oyo ntoma Paul ya mboete akoma ntoma azalaki oyo babengaki Saul de Tars abundisaki lingomba na Yesu Kristo. Lingomba ebimaki na kati ya Asia ekendaki ekati simai ekeisi koyo na mikili na poto oyo tobengi Europe. Donc tozomona lingomba na Yesu Kristo kolongwa na Asie pe kokende na Europe. Kuna sikoyo nde esengeli tososola malamu tokotala yango na misala ya bantoma mokapo ya mwambe eteni ya liboso kino ya mitano. Bible elobi baye bapalanganaki bakendaki bipai na bipai komwangisa sango malamu ya liloba. Alors tozomona ke wana lingomba na Yesu Kristo ekimaki bongo ekei na mikili na poto. Mpe emoniseli 12 eteni ya sambo kino na eteni ya libwa bazolakisa biso etumba monene esalamaki pe na tango wana. Ezali etumba nini? Pe etumba esalamaki na lola. Mikaele na banje na ye babundaki na Dalagona, pe Dalagona na banje na ye babundaki lokola. Kasi balekaki makasi te. Pe esika na bango ezwamaki na lola te. Mpe babwakaki ye Dalagona monene nyoka na kala oyo babengi diabolo pe Satana. Abwakamaki na se pe banje na ye babwakamaki na ye elongo. Aho tozomona ke kobunda Satana zo bundisa lingomba ezali kaka komonana na nzoto te bakonzi ya mokili na ya lingomba oyo bapengwa bazali kosangana elongo pona kobundisa bandimi ya solo ya Yesu Kristo te. Ba Yuda babundisaki ba Kristo ya solo po bazali kobenga bango ezali secte. Babengi yango secte lokola ba loge mosusu bato bazoyeba lelo. Lingomba na Yesu Kristo otone ebandeli babengaka yango secte. Alors ezali kaka etumba moko ya nzoto te, ezali pe etumba ya molimo. Tozomona ke na molimo pe etumba ezalaki kati ya Kristo na banje na ye,
Satana pe na bange na ye. Yango wana okomona mingi na misala ya bantoma bakolakisa biso bantoma lokola ba Pierre bakangi batie na boloko angelu aye afongoli boloko abimisi ye. Ozomona Satana asaleli bakonzi ya mokili bakanga ba ange baza na kati ya etumba. Oya alobi boye oya boyi, oya alobi boye oya boyi. Ba ange babimisi ntoma Petelo na ntoma Jean bamemi bango na temple babi bokende kote ya sango malamu. Bapekisa bino te. Donc tozomona etumba wana monene Satana azwi makasi te akweyisami. Lingomba epalangani ekei na mikili na poto na Europe. Yango wana bozomona mangomba ebele lokola lingomba ba Korintia, lingomba ba Efese, lingomba ba Galatia, nyonso wana ezali mangomba ezomaki wapi na mikili kuna epai wapi na lingomba kutu ya Rome. Ezali moko na ba mangomba penza minene oyo yebani kuna mangomba mosusu oyo ebandeli wana bokomona ngona imoniseli wana ezaki na Asia kasi na Asia elongwaki ekendaki nde na poto sango malamu ekimaki bayuda ekendaki epai ya bikolo mosusu na mikili ya poto. Nde Satana akweyisami azwi nguya te kobundisa lingomba na Yesu Kristo ezalaki lokola kobundisa lola yango moko. Lola ebundaki pe bazoloba na biso kuna ke bango balongaki pona nini? Balongaki pona makila na Yesu Kristo. Totanga ngona mokanda emoniseli mokapo azomi na mibale eteni ya zomi tokwiti na se. Pe na yokaki mongongo moko makasi koloba na lola te sikawa lobiko losiliko ya na nguya na bokonzi ya Nzambe na biso na kodondwa ya Kristo na ye Njambi asiliko kweyisama oyo azalaki kofunda bandeko na biso butu pe moi azalaki kofunda bango liboso ya Nzambe na biso balongaki ye na nguya ya makila na mwana na mpate pe pona liloba ya litatoli na bango pe balingaki bomoi na bango te koleka kino na kobanga liwa na yango lola sepela pe bino baebovandi na lola mawa na mokili pe na mbu Njambi jabolo asili kokita epai na bino na kanza makasi po ayebite tango na ye ezali mokuse. Alleluya bana Nzambe. O ezali kambo ya kosepela na yango poete Satana alongite mbala liboso akwei na kobondisa Yesu Kristo. Ye abomi Yesu me Yesu asekwi lisekwa na Yesu e confirmer victoire oyo bandimi nyonso bazana ngo likolo yango ya Satana. Satana akoki lisusu kosala eloko te poete basi balongaki ye akweyisamaki mbala liboso pe mbala mibale alandi lingomba na mibwa na misatu na ndambo pona kokweyisa lingomba pe elongi ye sango malamu epalangani ekeyisi kawa na kati ya Europe. Satana akweyisami lisusu ezali kolakisa ke tango nyonso mondimi motu moko abongolaka mutema pona koya epai na Nzambe Satana akweyaka. Alleluya. Satana akweyaka pe lelo ndeko na ngai yo pe soki ondimeli Yesu Kristo okokweyisa pe Satana lisusu na banze na akweyaka ye moko te bokonzi na ye mobimbe kweyaka nguya na ye ezali na kokweyisa Nzambe me lokola asi ya Yeshua azali lisusu na nguya te kembo na Nzambe pona sango malamu oyo po ete ezopesa biso elikia ya koloba ete biso pe lokola tokoki kokweyisa ye lolenge ya malamu ya kokweyisa Satana yango ezali ya kobeta ye bibotu te po oyebi ye te azali molimo kasi lolenge malamu ya kokweyisa ye sakola sango malamu bato babongola motema Satana kweya banze na ye pe bakweya na ye lokola balongaki ye na makila na mwana na mpate ndeko lobiko na biso lokola bandimi ekoki kouta na kisi te ekoki kouta na eloko mosusu na makila ya mwana na mpate soki Yesu asopaka makila te mbele tobunga me nkembo na Nzambe poete asopaki makila asopaki yango na ntina pe ntina yango ezomona na poete elonga emonani Satana akoki koya na ba persecution akoki koya kobundisa biso ndenge na ndenge pona kopekisa sango malamu ete ekende liboso pona kopekisa liloba na Nzambe ya solo ete yama akokoka te asi akweya mbala liboso akweyi mbala mibale na nzela lingomba ya bantoma tokotala ndenga akweyaki lisusu pe azokoba na kokweya tozo continuer emoniseli mokapo ya zomi na mibale eteni ya zomi na misato tango dalagona mona kiete asili kobwaka manase alandaki mwasi oyo abotaki mwana mobali awa tozomona ke Satana akweyisami azangi moye ya kosukisa lingomba na Yesu Kristo na kati ya Asia
sikawa alandi lingomba na kati ya Europe na mikili epai lingombe kendaki alandi bango lisusu kuna akei sikoyo akochange stratégie na ye azali kaka na mitu sambo, c'est-à-dire que azozwa bakonzi ya mokili na bakonzi ya lingomba oyo bapengwa basila kopengwa basila kowanga na kondima azosangisa bango elongo mpona kobundisa bandimi na Yesu Kristo ya solo. Asali yango na kati ya Israel na kati ya Jerusalem, sikawa azokende kosala yango na kati ya Europe na kati ya mikili. Akosala yango lolenge nini? Akoyingela sikoyo na kati ya lingomba. Oyibi deja na tango ba antoma, tango bazaki kobundisa bango, bakebisaki batu balobaki bokeba. Bandeko ya lokuta, bazali ya solo penza bambwa ya zamba, kasi balati poso ya meme. Bazali kati na biso awa, pona kote ya makambo ya lokuta. Donc, basi bakota ki moke. Satana yeko sala moyen nyonso ete, batu ya kopengwa wana bako mebele. Me ayeko sala ete bakonzi. O bazali pena nguya ya kozwa mikano, bakota pena kati ya lingomba, bongo bakota mbindo wana. Yango esale makandenge nini. Alors, tango, ye asali ndenge wana balobi, emoni seli mokapo azomi na mibele teni azomi na mine. Pe mapapu mibale ya pongo, monene epesa melaki mwasi. Ete apumbwa na ye na esobe, epai na esika na ye, wapi ye akoleisama na tango moko, tango mibale, pendambo na tango mosika na miso na nyoka. Bandeko na ngai, likambo ekokisamaki na kati ya Europe, ndenge na yebisaki bino. Satana lokola zaki konyokola wa Kristo koboma bango, amoni ke ezo simba te. Azo nyokola bango, azo koma kaka ebele, achangeaki mayele na ye. Abongolaki mayele na ye akosala. Asali ndenge nini sikao? Azwi siko batu ya mayele mabe, bakondi wana bapagano, akoti bango na lingomba. Mokondi ya liboso, oyo akotaki na kati ya lingomba, ezaki na kati ya Rome, ezali mokondi oyo babengi Constantin. Constantin premier, akoya kobongo la motema, akomi mondimi. Lelo meme na kati ya lisolo ya mokili oyo babengi lisitoile, bazo benga ye, donc mokondi ya liboso oyo akomaki katoliko. Akoti na kati ya lingomba, alobi na komi mondimi, na lingomba ya baloma. Me suka akoti siko mbeba. Yazaki mutu aliboso. Mosusu alandaki babengi ye na kombo ya Clovis. Mosusu ya misato alandaki babengi ye na kombo ya Justinien. Bakondiwa na basatu, bangonde basalaka manso, pona sikoyo ko longola lingoma na nzambe na kati ya nzela na yango, ko pesa yango nzela mosusu. Pona nini? Par exemple, le 7 mars 321, mokondi oyo Constantin azwaki mokano ya kobongola sikoyo bopemi ya sabata kotia yango mokolo na yenga. Dimanche. Bato babandi kotosa yango. Clovis tango ye alobi te, ezali malamu te esengeli mokambi ya lingomba ya Loma, lokola mboka na Loma, ezali nde mboka engumba monene na kati ya bokonzi na biso, esengeli lingomba na kati ya engumba monene, yango edondwa likolo ya mangomba mosusu nyonso, mokonzi na ngwa azwa bokonzi. Wana ezalaki na 508, sima na Yesu Kristo. Yango wana bazwaki mibu tuku misatu, pona kobongisa mayele pe mibeko ndenge nini, bakopesa mokonzi wana ya lingomba ya Rome, wakala ya lingomba ya Rome, bapesa ye bokonzi po ete adondwa likolo ya mangomba nyonso na Yesu Kristo. Yesu alobaki bongo te. Alobaki moko na bino amibenga te tata, pe bo mibenga te bakambi. Po ete moko nde tata na bino, moko nde mokambi, ezali Yesu Kristo. Bino nyonso bozali bandeko. Yesu alingaki ete mangomba nyonso ekola elongo lokola bandeko. Kasi alingaki te moko amata likolo adondo. Kuto alobaki boye, oyo alingi azala likolo kati na bino, esengeli azala nanu moumbu. Azonga nanu na se amikitisa. Kasi mokonzi ya lingomba ya Rome, lingomba oyo apotre Paul akelaki, mokonzi akambaki yango sima ba apotre, ye ayaki kondima boyokani wana na bakonzi ya mokili oyo babongolaki motema na lokuta ete bakomi ba Kristo po ete azwa bokonzi adondo likolo ya mangomba mosusu nyonso. Nde na 538 mokonzi mosusu mopagano oyo azwaki kombo ki akomi mo Kristo na kombo ya Justinien, ye wana nde azwaki mokano sikoyo azwi mobeko, alobi ete kobanda lelo mokambi to wakala ya lingomba ya Rome, ye akobanda kokamba sikawa mangomba mosusu nyonso ya ba Kristo. Tala epai wapi mbeba ekotaki na kati ya lingomba, sikawa bandimi nyonso ya solo oyo balobaki te biso to benda nzoto, makambo oyo ezali contre liloba na Nzambe, ekomi kotuka liloba na Nzambe, to benda nzoto po to sambela Nzambe na biso na kimia,
bango bakomaki banguna mokonzi ya Roma wana ya lingomba ya Rome oyo tobengi lingomba katoliko ayebaki na kobundisa bandimi ya solo ya Yesu Kristo kobanda 538 likambo wana eyaki kosila penza tango bakweyisaki bokonzi ya pape na 1798 soki ozwi 1798 tango ya suka ya bokonzi ya pape na tango wana olongoli tango ya ebandeli ya bokonzi ya pape lokola mokonzi ya lingomba pe mokonzi ya mokili soki olongoli 538 okozwa 1260 jours to 3 ans et demi. Satan azobundisa kaka lingomba ndenge moko ndenge abundisaka yango na kati ya Israel pendant 3 ans et demi yango azobundisa lisusu pendant 1260 ans abundisi lingomba na moyen âge pona koyeba kokweyisa yango pe kolimwisa na se ya mokili bandimi ya solo ya Yesu Kristo. Mais akokaki te po ete bokonzi ya pape ekweyaki tango bokonzi ya pape ekweyaki pe nsima ya tango po deja na 1492 nzambe afongolaki nzela mosusu po lingomba ekima lisusu po balobi na biso kuna ndenge totangaki awa na emoniseli mokapo ya 12 eteni ya 14 ete mwasi akimaki lisusu na esobe azwi mapapu ya aigle oyebi aigle akimaka akendaka mosika pongo akimaka akendaka mosika bapesi yango ndakisa mpona kolobeke sikawa lingomba ekolongwa na kati ya Europe ekokende mosika me mosika ekokende wana ekokende ndenge nini na 1492 na nzela ya balukiluki na kati ya mokili bakendaki bongo kokuta mokili oyo tozobenga lelo États-Unis d'Amérique. Mboka États-Unis d'Amérique bamonaki yango na 1492 epai ya tata oyo babengi na kombo ya Christophe Colomb. Na yebi ke mutu aliboso atalaki yango amonaki yango ezalaki Americo de Vespucci. Kasi ye wana bapesaki pe kombo ya Amerique ya continent Amerique euti na Americo de Vespucci kasi ye azalaki kokanisa ke ezalaki kaka mboka na Inde nde ezalaki kokoba. Alobaki te ke ezali penza continent oyo mabele penza mokili mosusu ekabwana na Afrique ekabwana na Asia ekabwana na Oceanie. Oyo ayaki kopesa bokesani wana ezali nde Christophe Colomb na 1492. Tango bato basosoli ete ezali nde mokili mosusu lingomba na Yesu Kristo na nzela ya batata batamboli oyo babengi ba père pèlerin balongwaki na kati ya mikili na poto bakatisaki Océan Atlantique bakendaki mbangu ko se retrouver na kati ya Amérique. Donc tozomona ke lingomba ya solo ya Yesu Kristo ekimi Asia ekeyi na Europe Satan alandi bango na Europe sikao bakimi na Europe bakeyi wapi bakeyi na Amérique. Lingomba ya solo ya Yesu Kristo ekatisaki Océan Atlantique sikao ekeyi ko se retrouver wapi na Europe ndenge Bible ezoloba biso pe na monaki n'est-ce pas mapapu mibale ya pongo epesamelaki mwasi ete akima na kati ya esobe epai na esika na ye mpe epai wapi ya koleisama na tango moko batango mibale pe ndambo na tango lingomba ekimaki pona kokende na tango lingomba mabe ya Satana lingomba ya baloma lingomba ya oyo Satana komaki kosalela pona kotungisa konyokolo bakristo ya solo lingomba katoliko bandimi ya solo bakimaki bakatisaka bakendaka Amérique à travers pe mouvement ya réforme kobanda na 1517 na ba Martin Luther ba Calvin ba Melanchthon bango nyonso pe bayebaki na ko tindika bandimi na bango ebele bakimaka bakatisaka mai bakendaka na mboka na Amérique kondima ya solo ekatisaki Océan Atlantique ekei ko se retrouver na mboka na Amérique sika okuna na Amérique likambo nini ekosalama emoni selimo kapoazo mina mibale eteni zomi na mitano na zomi na motoba tozotanga boye pe na monoko na ye nyoka abwakaki mai lokola fleuve sima na mwasi na ntina ete acholisa mwasi na fleuve yango mpe mabele esungaki mwasi mpe mabele efungolaki monoko mpe emelaki fleuve oyo dalagona abwakaki na monoko na ye soki botangi na mokanda emoniseli oyo na mokapo ya zomi na misato kobanda na eteni ya zomi na moko bokomona ke bazolakisa nyama mosusu azobima na mabele na emoniseli mokapo ya zomi na sambo eteni ya zomi na mitano bazolakisa biso ke mai monene ezali kolakisa nde ebele na batu bikolo na batu ebele
alors na tango oyo Amérique azaki kobima azaki nanu peuplé azaki nanu na bato ebele te bikolo ezaki nanu ebele te yango wana na kati ya lisakoli ya Biblia bazokokanisa Amérique na mabele to esobe esika ya bokauki esika penza bato bazali mingi te yango wana lingomba ekimaki kuna alors tango lingomba ekimi kuna balobi awa ke dalagona abimisi mai na monoko na ye mai ezali kolakisa etuluku ya bato abimisi donc molongo ya bato ete atinda bango bakende nde komema lisusu lingomba bamema yango na kati ya libunga bato wana bazali banani na kati deja ya Europe tango 1517 ekokaki pe Martin Luther atomboki penza na bokonzi ya pape azalaki sango atangi Biblia atali te makambo tozoteya na pape ezali lokuta esengeli penza bato bayeba kozwa lobiko na bango kaka na kondima mais lokola biso tokomi koteka ba indulgence ezali mabe tango atombokeli pape ba pape pe oyo balandaki bakotaka pe na nkuku na bango bakoti pe na sekele na bango bayokani batali lolenge nini bakoki kobundisa oyo babengi mangomba ya ba réformé to ba protestant oyo tokomi kobenga lelo ba protestant po ete bango ba nungi makambo oyo pape azaki koteya bango baboyi kolanda mateya ya pape bazaki kobenga bango na tango wana ba hérétique bato bapengwi nzela oyo katoliko azaki koteya alors mutu moko abimaki na kati ya basango na kombo ya Ignace de Loyola yende ayebaki sikoyo ya kokela oyo tozobenga lelo molongo ya ba père jésuite oyo babengi ba jésuite oyo bazaki na mosala ya kosala na mayele nyonso ndenge nini bakoki kozongisa mangomba nyonso oyo tombokaki na makolo na pape ete pape akonza pe akamba yango lisusu yango nde bazolakisa awa na kati ya prophétie biblique ndenge satana abimisi na monoko na ye pe bato wana basalelaka kibozambe te bazali capable ya koboma kopanza mitu kopasola mabumu ya basi na zemi pe konika bana na bango na kati ya biboka po ete bazongisa kaka bokonzi ya bato nyonso na se ya bokonzi ya pape bato wana awa bazolakisa ke satana nde abimisaki likambo ezali pamba te tolobi ke satana azali na mokila na ye ezali bongo nani mosakoli na ye ya lokuta oyo azosala c'est-à-dire mokonzi ya lingomba oyo ye azosalela sikawa na kati ya mokili soki botangi pe na kati ya emoniseli mokapo ya 13 botangi eteni ya liboso pe ya mibale mingi okomona ke na eteni ya mibale ya emoniseli 13 bazolakisa kuna polele ete satana azwaki nde ngwende na ye azwi nguya na ye pe bokonzi monene apesi na mokambi ya lingomba wana ya Loma ye sikawa nde azali ambassade ya satana na kati ya mokili oyo azobundisa lingomba malamu ya Yesu Kristo kasi lingomba ekimaki ye na Europe po ye azali na Europe ekimaki ye ekendaki na kati ya Amerike mpe abimisaki bato oyo tokoki kobenga ba jésuite po ete bakende kobundisa kuna a part ba jésuite ezana bato mosusu ba colonie européenne oyo ekendaki kofongwa makuna na kati ya Amerike ba colonie anglaise ba colonie française oyo ekendaki kofongwa makuna na Amerike bakomaki koluka lisusu bazongisa makambo ya nsambela ndenge ezalaki na kati ya Europe c'est comme ça que bandimi na kati ya Amerike bayokani babi te biso tokozonga lisusu na boumbu wana te esengeli tokela mboka ya sika oyo evandi na mibeko mibale ya ntina bonsomi ya bomoto pe bonsomi na makambo ya nsambela liberté civile na liberté religieuse yango wana okomona ke uta basalaki bakomaki yango na kati ya constitution ya Amerike kino lelo nano babongola yango te pe jour bakobongola yango noki awa nde jour mbebe ekozonga lisusu mangomba ekoyeba na kokota na kati ya mobulu donc awa tozomona ke Amerike en tant que mai aye kosunga mwasi lingomba ya solo ya Yesu Kristo ameli fleuve na 1777 tango bayebaki na kosala déclaration na bango ya indépendance Amerike amelaki bongo fleuve oyo babwakaki po ete ayeba na kocholisa lingomba ya solo na Yesu Kristo satana akweyisami lisusu satana échoué satana akwei lisusu ye na bange na ye azangi moyen ya kolimwisa penza na se ya mokili bandimi pe lingomba na solo ya Yesu Kristo sikawa na kati ya Amerike ezali lingomba nini po na kati ya Amerike toyebi ke Amerike ezali esika penza mangomba nyonso ya baprotestant oyo bakimaka katoliko na Europe bavandisi penza mangomba na bango
Mais na kati na bango sikoyo lingomba penza ya Yesu Kristo ezali lingomba nini? Poto si tomoni parcours nango elongwe na Asie ekei na Europe sikawa ekati Atlantique ekei na Amerique. Sikoyo na kati ya Amerique ezali lingomba nini? Totala yango malamu bandeko na kati ya makomi. Bazolo banabiso boye. Pe dalagona asilikeli mwasi tozana emoni selimo kapazomi na mibale sikawa totangi eteni ya zomi na sambo. Pe dalagona asilikeli mwasi mpe akendaki kobundisa ndambo etikali ya bokitani na ye. Na baye bazo batela mibeko na Nzambe pe bazali na litatoli na Yesu Kristo. Haleluya bandeko. Na kati ya Amerique lingomba ya solo ya Yesu Kristo ezali kobengama ndambo o etikali. Ndambo etikali ya bokitani ya mwasi. Mwasi tolobiki ezali lingomba na Yesu Kristo ndenge bandaki na bantoma. Ndambo o etikali ezali bandimi ya lelo. Bandimi ya mikolo ya lelo. Kasi batikala na mateya oyo bantoma bateyaka. Bazali kotonga kaka likolo ya bifandelo oyo bantoma basilaki kovandisa. Oyo basilaki kozalisa. Batu wana bazali banani? Tokoyeba bango lolenge nini? Biblia ezolakisa biso ke makambo mibale na kati ya likomi oyo. Bazali kobatela mibeko na Nzambe pe bazali na litatoli ya Yesu Kristo. Bomonaki na lite oyo elekaki toyekolaki makambo etali solo, tomoni ete mobeko na Nzambe ezali solo. Pe bazolo banabiso awa ke bandimi ya solo penza bazo sala nini? Bazo batela mibeko na Nzambe. Mibeko zomi na Nzambe ezali na ntina, ezali nano bandimi ya solo o bazo batela mibeko na Nzambe bango wana po ete meme nsambela ya solo ezana kati ya mibeko. Mobeko amini Nzambe alobaki bapema mokolo ya sambo po ete ezali mokolo ya sabata po ete bakumisa ye. Alors bazo batela mibeko na Nzambe bazo batela sabata na nkolo. Bazo batela sabata na nkolo. Bazali na nsambela ya solo, bazali na kati ya solo, bango wana nde balatsami na molimo mosanto. Eloko wa mibale balobi ete bazali na litatoli na Yesu Kristo. Litatoli na Yesu Kristo ezali nini penza? Soki totangi na mokanda na Yohane mokapo ya mitano eteni ya tuku misatu na libwa, kuna Yesu Kristo azoloba ke bozo luka na kati ya makomi po ete bozali na elikia ya kozwa lobiko kati na yango. Yango nde ezali kotatola ngai. Makomi masantu Biblia. C'est-à-dire que loko ya mibale lembo ya mibale ya koyeba bandimi ya solo ezali bato oyo bakoki kobenga bango batu ya Biblia to batu ya buku. Bango bazali na Biblia na maboko ko luka mingi na kati na yango pona kososola penza nzela malamu pe kopesa ndimbola malamu ya makomi masantu pe ya bisakoli. Bango wana nde lingomba malamu ya Yesu Kristo ndambo oyo etikali na lingomba ya bantoma o Yesu Kristo avandisaka ye moko. Lingomba oyo etamboli mokili elongwe Asia ekei Europe, elongwe Europe ekei na Amerique pe kobanda na Amerique sikawa epalangani na mokili mobimba. Me yebani kaka na elembo wana poto komi na tango asuka ekokende lisusu na mokili mosusu te po ete sima na yango Yesu azoya. Tozali na tango sikoyo ya suka. Lingomba wana esengeli koyeba yango. Bazo batele mibeko na Nzambe pe bazali na litatoli na Yesu Kristo. Litatoli ezali Biblia, bososoli malamu ya Biblia. Ya maloba masantu nazolo bango pamba te makambo wana emona na kinde nini. So totangi na emoni selikaka na mokapo ya zomi na libwa na eteni ya zomi kuna bazola kisabiso boye. Mpe na kweyaki na makolo na ye pona kogumba mela ye kasi alobaki na nga boye mipekisa kosala bongo nazali moninga mosali lokola yo mpe moko na bandeko na yo oyo bazali na litatoli na Yesu Kristo ngumba mela Nzambe njambi litatoli na Yesu ezali molimo na bosakoli. Haleluya bana Nzambe. Litatoli na Yesu ezali molimo na bosakoli. Na kati ya Amerique pe na kati ya mokili lelo ezali lingomba obele moko o ezali na litatoli na Yesu Kristo o babengi esprit de prophétie. Esprit de prophétie o bazolo bela balobi ezali litatoli na Yesu. Pe litatoli na Yesu tomoni ete ezali nde koluka na kati ya Biblia pona kopesa ndimbola malamu kososola Biblia malamu pe kote ya yango ndenge longo bani. Ezali te makambo ya koloba molimo elati ngai na moni tata mwasi na onde azobundisa te wana nde molimo na bosakoli te. Molimo na bosakoli o Biblia ezolobela ezali nde molimo ya koluka na kati ya makomi masantu pona kososola nzela malamu kopesa ndimbola malamu ya Biblia. Makambo ane monanaki wapi na kati ya bandimi na kati ya Amerique
emonanaki na kati ya ndambo ya bato oyo babengami na kombo ya bazelinkolo to baadventiste du 7e jour. Baadventiste du 7e jour bazali lingomba oyo ndambo etikali pote bazokangama na mibeko na Nzambe, pe bango wana nde bazali na litatoli na Yesu Kristo. Litatoli wana emonanaki ndenge nini? Lokola Nzambe alobaki na mokanda na Yoele mokapo ya mibale eteni ya tuku mibale na mwambe ete na mikolo ya suka akosopa molimo mosantu na ye likolo ya bato nyonso, bilenge bakosakola, bilenge mibale pe bilenge basi bakote ya sango malamu, mpe akosopa molimo na ye ezala likolo ya baumbu na ye mibali to baumbu na ye basi. Elenge mwasi moko na kombo ya Ellen Gould White ayebaki na kobima na kati ya Amerika na baane 1840 1843 epai wapi elenge mwasi oyo alatsamaki na molimo na Nzambe pe ayebaki na kosala kokokisa mosala oyo na kati ya lingomba ya Badventiste oyo ekokisi lisakoli ya Apocalypse chapitre 19 eteni ya zone. Elenge mwasi oyo na bomoi na ye ayebaki na kozwa bimononeli to ba vision oyo etangami na moto ye ya 2000 koto mibale ya ba vision. Ayebaki na kokoma mikanda tukumine babuku penza. Tukumine etali makambo ya santé ya kolongo na nzoto, etali makambo ya kobokolisa, etali makambo ya kobatela libala, etali makambo ya kotambola lingomba, ndenge nini bato bakoko pemba sabata, ndenge nini bato bakoko kosala mosala boye, ndenge nini lingomba ekoki kosakola sango malamu, ndenge nini ekoki kosalela bakelasi, ndenge nini lingomba ekoki kosalela makambo ya kolongo na nzoto kotonga ba hôpital. Nyonso wana elenge mwasi alobelaki makambo ebele, me libanda ya makambo wana akomaki pe lisusu mikanda ya kokomela bato pona kosembola mwa ba makambo moko bazali kososola malamu, akomaki 1000 lettres koto mobimba ya ba lettres oyo akomaki pona kosembola makambo ete bato bazonga na nzela malamu ndenge liloba na Nzambe elobi, mpe akomaki biteni na mikanda oyo bimisaka na ba journal oyo 1400 articles oyo abaki na kokoma, akomi na makambo ya santé kutu na moko na mikanda. Elenge mwasi oyo na moko na mikanda oyo bazobenga ba oyo bakotala yango témoignage pour l'église volume 3 asakolaki na chute ya ba deux tours jumelles. Elenge mwasi wana asakolaki na ba chute ya deux tours jumelles, pe tala ya akufaki na ba 1915 ou 19, mais lelo tozomona ke na 2001 awa nde lisakoli wana ebaki na kokokisama. Ezali bilembo ezolakisa ke elenge mwasi oyo azaki penza mosali ya Nzambe ya solo, pe ye ayebaki na kosala mosala na ndenge esengeli, afongoli penza bisika nyonso ezalaki pasi mpona kososola na kati ya liloba na Nzambe. Molimo na Nzambe akambaki ye ndenge Yesu alakaki ete tango molimo mosantu akoya akokamba bino na solo mobimba ya solo penza. Ye afongolaka ajipolaka mabomba minyonso na Biblia po ete batu bayeba lelo na kozwa bososoli ya solo ndimbola malamu ya mayema komami na kati ya Biblia. Yango zomona lelo lingomba oyo tozali na makasi, tozali na nguya ya kotea sango malamu ndenge esengeli po ete makolo evandi na kati ya lingomba na Nzambe lokola lingomba na liboso enyataki sanza na se ya makolo. Tozali na nguya ya kotea po ete yo ndeko na ngai oyeba ete lingomba ya solo ya Yesu Kristo ezali. Suka ezali wana te, lingomba oyo ezali bisika nyonso na kati ya mokili mobimba, ezali bipai nyonso. Pe Yohane amonaki yango na mokanda ya emoniseli mokapo ya sambo eteni ya libwa, amoni etuluku ya bato ebele bauti na bikolo nyonso, bandinga nyonso, mabota nyonso, loposo nyonso, batelemi balati bilamba na pembe pe basimbi mandalala na maboko pona koyeba koyamba Yesu Kristo. Ndeko na ngai yo mutola ndinga lelo yeba ke lingomba ya solo ya Nzambe ezali. Na yibike ndenge na lobi likambo oyo tango mosusu otiete mbeobi, mais c'est pas vrai. Bato oyo bazoloba makambo ya boye ndeni, est-ce que kaka bango vraiment nde bakoyeba kozwa lobi ke tikana tangela yo mwa makomi moke na kati ya Biblia ezolakisa ke bato bazobatela mibeko na Nzambe pe mingi ba oyo bazopema mokolo ya sabata bango wana nde bakoyeba kozwa lobiko. Totanga na mokanda ya Isaya mokapo ya 15 na motoba eteni ya liboso, Biblia ezoloba boye, Yawe alobi boye, bolanda nzela na alima pe bosalela oyo ezali sembo, Nzambi lobiko na ngai ikoumela koya te, pe bosembo na ngai ikozanga komonana noki te. Eteni ya mibale, esengo na moto akosalaka bongo, pe mwana na moto oyo akoumela na kati na yango,
nakobatelaka sabata ete abebisa yango te mpe nakosenzelaka na loboko na ye ete asala mabe te. Mpe bapaya oyo bakokangama na Yawe mpo na kosalela ye, mpo na kolinga kombo na Yawe mpe kozala basali na ye, bayebanso bakobatela sabata mpo na kobebisa yango te mpe bakowumela na boyokani na ngai, bango wana nde nakoyeba nakosepelisa na kati ya ndako na ngai mpo ete ndako na ngai ekobengama ndako ya mabondeli mpo na bikolo nyonso. Haleluya bana Nzambe. Tozomona ke kobatela mibeko na Nzambe yango nde moko na bilembo oyo ezolakisa lingomba ya solo ya Yesu Kristo mingi na kopema na mokolo na sabata. Na ibike na Mateo oyo ezoya na lisungi na Nzambe tokokota lisusu na mozindo wana. Donc bango bazali na kondima na Yesu Kristo lingomba ya suka. Okoki kotanga ngo pe na emoniseli mokapo ya zomi na minei eteni ya zomi na mibale. Yesu azaka na kondima wana tosengeli pe kozala na yango. Bazali kotea sango malamu ya banje misato na kati ya mokili mobimba. Oyo tozwi na mokanda emoniseli mokapo ya zomi na minei eteni ya motoba kino eteni ya zomi na mibale. Le message de 3 anges. Kaka lingomba oyo nde ezali kotea yango lelo po ete ezali nde message wana nde ekobongisa batu pona enlèvement. Batu bazali koluka enlèvement, mais enlèvement po ete oleka na nzela na yango mibongisa landa message de 3 anges. Message de 3 anges lokola émission oyo tozali kopesa bino awa ezali moko na bilembo ya bandimi ya solo o bazolanda lingomba na Yesu Kristo. Kasi lingomba badventiste eza yango moko te ozo tuta tolo pona koloba ke tozali lingomba ya solo. Na lingi bolanda litatoli oyo euti na lingomba ya katoliko yango moko ezoloba nini na ntina ya lingomba ya ba adventiste du 7e jour. Likambo nazotangela bino ezali na journal babengi note euti na ba éditeur to ba komi oyo na kotanga ngo na kingelesa po ete bato balanda ngo malamu. A note from the editors of Mary Online. Ezali na kati ya internet bato bakoko zwango bakoko beta www.immaculateheart. Immaculate Heart donc bakomi IMMACULATEHEART.com bar Mary Online bar Hotmail bar apostolix.hotmail. Donc soki bokeyi wana bokokuta likambo na zotengela bino ezali litatoli euti epa ya lingomba ba katoliko na oyo etali lingomba ba adventiste du 7e jour. Nazotanga boye mbwakela oyo lingomba ya katoliko esila kotombola uta mibu mokama ezali na ino boye. Soko lingomba ya katoliko nde ezali na bosolo to ezali lingomba ya ba adventiste du 7e jour nde bazali na bosolo. Nzela mosusu ya katikati ezali te. Donc pona ba katoliko na kati ya mangomba nyonso lelo na kati ya mokili mangomba ezali mibale ya bango na ya ba adventiste. Bato isangeli bapona soki bango nde bazali na bosolo balandi bango, mais soki église adventiste nde ezali na bosolo balandi. Et soki wana te bazo bakisa boye poto ni to silisa bazo bakisa boye nazotangela bino teni mosusu oyo euti na The Catholic Extension magazine. Euti na magazine oyo babengi The Catholic Extension. Alors ezoloba boye tozali koloba lisusu te koleka ba protestant na nyonso ba adventiste ya mokolo ya sambo bazali lingomba obele moko oyo ezali koloba bosolo pe ezali ya kolenda na malakisi na yango. Kasi ekamwisaka ntango nyonso komona mangomba ya ba protestant kotelema na biteyelo pe masanga minene ya kosala mibeko pona kolobete mokolo na dimanche ezali mokolo malamu ya kopema esengeli batuba bapema yango nzoka nde mokolo yango ezali na efandelo ata moko te na kati ya Biblia oyo ba katoliko bango moko nde bazali koloba yango bazoloba ke lingomba ba adventiste ezoloba solo ezali lokuta te totangi na Biblia bomoni yango litatoli pe ya batu yango ebimi lokola ba Yuda pe batatolaka ete Yesu Kristo azote ya nzela na Nzambe na ndenge ya solo bango pe Satana na bato na ye batatolaka ete Nzambe azali mokonzi. Likambo ya suka na lingina tangela bino awa ezali boye tango mosusu likambo ya motungisi koleka mpe mbongwana monene oyo eklesia etikala kosala te esalemaka neleko ne bandeli mokolo na bule sabata ebongolamaka uta na samedi ti batie yango na mokolo na yenga
nde na mitindo na Biblia te, kasi na ngolu na komiyeba ya lingomba na ntina na nguya na yango. Baye bazali kondima te makomi masanto masengeli kozala nzela moko ya bakristo, basengeli kokoma baadventiste ya mokolo ya sambo. Mpe babulisa sabata nesika ya dimanche. Oyo bokozo yango na mokanda balobi Sainte Catherine, la sentinelle de l'église catholique. Mokanda yango ebimaki na 21 mai 1995. Na bandeli Sainte Catherine, la sentinelle de l'église catholique, 21 mai 1995. Donc, awa ezali bango moko bapesi leta toli babi. Soki olingi olanda Biblia, koma na yo adventiste du 7e jour. Po bango balanda Biblia te, bango bizaleli to momesano ya lingomba ezaka likolo ya makomi masanto. Nde bate ya kabongo. Me mutu oyo alingi te Biblia ezala nde nzela na ye moko esengeli akoma na ye adventiste du 7e jour. Na bongo lelo ndeko na ngai Mateya oyo bazaki koloba ete Nzambe azali na lingomba ya solo te, ezali bongo te. Po ete na Biblia tosili komona ete lingomba na solo ya Nzambe ezali. Yesu alobaki ete nazali na bampate mosusu oyo bazali na ino na etonga oyo te. Bango wana nasengeli komema bango bakoyoka mongongo na ngai, pe ekozala etonga moko pe mobateli mpate moko. Ndeko na ngai, Yesu ayebi yo. Ayebi ke ti lelo nano kotaki na etonga na yete. Azali na etonga na ye, tomoni parcours na yango. Uta na Asia, na Europe, na Amerique, mpendenge palangani na mokili mobimba mokolo ya lelo. Yesu ayebi ke yo azali mpate na ye. Alobi ete baoyo ye bakoyoka mongongo na ye, pe bakobila ye. Etonga ekozala moko, lingomba ekozala moko, pe kolo akozala se moko. Ndeko na ngai libiangi ezali epai na yo sikawa. Aho osili koyeba solo ebimi na kati ya liloba na Nzambe. Mokano na yo ezali mokano nini? Mokano na yo ezali mokano nini? Soki ozali elongo na biso pona nzela ya malamu. Lokola Dawidi asilaki koyebisa biso na mokanda ya Psaume 25 alobi ngai na poni nzela ya malamu na tie mibeko na yo na miso na ngai. Mibeko ezali solo, liloba na Nzambe ezali solo, Yesu Kristo azali solo. Lelo liloba na Nzambe ezolakisa biso ke lingomba na ya solo penza ya mokolo ya lelo ezali ba oyo bazobatela mibeko na Nzambe pe bazali na kondima na Yesu Kristo, bazali na litatoli na Yesu Kristo, ezali ba adventiste du 7e jour. Mbele ezali epai na yo. Bisika nyonso ozali, tuna adresse kende kutana na bandeko na yo afin que kolo ayeba na koyanga na yo, ayamba yo poete ayeba na kokotisa yo na kati na etonga na ye azala mobateli na yo. Pona ngai na poko lelo kimia na Nzambe ezala likolo na yo, na libota na yo, na baye nyonso balandi na yo elongo, pe yika mpiko po ete pole esili komonana epai na yo. Tobondela. Kolo topesi yo merci, na bososo yo pesi biso ya liloba na yo, sunga biso ete totambola na nzela na solo, mayeto yekoli ya solo ezali pasi, ezali makasi, pona kososola pe kondima na mbala moko, kasi molimo na yo aleki nguya. Lokola azali solo Nzambe, na sengi ete akamba moko na moko, afin que moko na moko ayeba kozwa ekateli malamu, azwa mokano malamu ya kosangana na lingomba na yo ya mikolo ya suka, mpeta ngoko ya tozala ebele pona kokota na bokonzi na yo, na komona Yesu Kristo mokonzi nde tobondeli boye. Amen.